moi bonjour, si vous avez pourquoi bonsoir. Quand est-ce que vous avez écouté Milabino, comme vous l'avez dit, Mimi, naza mam ya mam of 7, naza bana 7, naza marié, na fani précisément en boka Angleterre, na chaîne ngai oyo, na sala kama makambo belé, na pesa ka ba conseil concernant mariage, na ba jeune fille na biso bani ko aspirer, na ba jeune garçon, atape ba jeune marié na so baza déjà na kati ya mariage, atape biso ba to stomi na ba mariage, na ga pe wana na ko na pesa moi conseil nini tokoyeba na kobatela ba ezali mabala na biso pe na sala so ba vidéo ba motivation ménage ba motivation ba clinique ko make sure que maman est fandi papa est fandi ezali propre ni ko prendre soin ndako na maman ko make sure que ndako za kolumba sola bien donc atoza na bana ebele atoza na bana ebele te oui bah on prendre soin ndako na ta jeune fille ko aspirer na mariage oui bah que on se préparer les gens ndenge nini okoye bana ko prendre soin ya ndako na yo pe ya libota na yo na sala ba motivation pe ya ba beauté pe la santé donc na sala makambo ebele ceux qui bo se faire la contenu na ngai bo santé na ko s'abonner pe ko bo santé na ko s'abonner merci za pesa ko pesa peso merci na babone na ngai no so za ko support ngai o ba za ko tika ba commentaire donc nzamba le kana opambola bino bo le mbate bo contenu toujours na ko support Mimi Kaka TV ba partage na bino nde ko sala ke chaîne Mimi Kaka TV et que ne toujours de l'avant pe YouTube allez kape na ko reconnaître chaîne Mimi Kaka TV pour donc communauté na ngai qui est toujours liboso na za pesa abonner na ngai no so mbote o ba ya sika pe to bandala bango bana to bandaki vous allez toujours wana pona ko encourager ngai tikete nzambe aleka na opambola bino na ndebo za kopesa ba feedback bokumilanga na ba messenger na ba WhatsApp tikete nzambe aleka na ko pambola bino donc on est ensemble na lobaka toujours que on apprend tous les jours donc mutuma ko kia te on se lobaka awa et c'est le bon moment pe salama na nguto ya kaka pona ko pesa moi rappel mbala msu papa msu zakina na moi négligence maman zakina na moi négligence to ka toujours pona ko rappeler na lobaka toujours na chaîne ngayo na ola samtelo ko tinaka toujours na pona ko rappeler mbala msu moi faiblesse écoute moi négligence écoute tant na moi vidéo Mimi Kaka TV mam observe na msu ko tuna négligence qui est tika na sanini na yeba na kobongisa on est là pour la soutenir toujours les uns les autres sans plus tarder na vidéo na ngalelo na into ko partager na partager na vie na biso ya couple pour ba créer na pesa ba conseil concernant mariage na ba jeune fille na biso bani ko aspirer na ba jeune marié na biso pour bazo kutama ba difficulté bazo senga mo ba aide mbala msusu na ba toujours que mbala msusu pa bango ayikola kina ete mama msusu po to ke communauté na biso tabu eleki mingi tabu eleki mamoza na bana basi ozana bana mibali mais ozoka kosoa na bango te ozoka kolakisa bango vindenge ezali kokende te mbala msusu esika yo eshuwaki fandisaka solaka na bana yo koninga te ke esika yo eshuwaki bana baleka pe na nzela na semi ofandaka ososaka bana esika yo eshuwaki esika yo komaki te oleka pe na koyede bana basa nini bango baleka na kosingote bango baleka na kosa nini baleka na ko succès baleka na ko baleka na kozwa succès na oyo oya uzanga ki metabu telmeleki ata biso ba mama boye ozana mwana yo mwana déjà kumja ko déjà ba 18 ans ba 19 ans ba 15 ba 16 ans ozo ko swana mwana ote ezali ba intimité ko la kisaye mbala mso ba mape msusu pe mwana bandi pe msusu ba période ala kisi mwana te mwana za ko se découvrir kaka yemoko azo se découvrir kaka yemoko za ko bunda na yemoko msusu mwana pe msusu pasa mwana ne makila abomba na pe oyebaka na opete eza malamu te mama ta déjà moni ki déjà mwana akomija ko se développer akomija ko développer akomi ko la moi libon pasi mazo vraiment libon pasi yebake eza déjà si na moment wana banaja ko préparer mwana yo ke ko paniquer so moni makile bimi boye ko paniquer te ezali donc ezali za la so bastoleka kawana wani zo la sakia bo moi si yango wana uzo mona mwana oza paniquer te pota le so abimi makile ndenge no mo osanini oza paniquer te mais biso mama po so atana mwana yo ola kisaye betapa ndenge le sala maka no so ka tabu moi azokende libala mama ozolakisa mwana libala te ozomona ke mwana ngaza kopusana na age ki aime solo so nzamba asungie aki kosangaje mobala aki koya komonana mais mama yo ozosa eloko moto batu mama azala kocha bana yo ozali wana mieux placé mpona ozala kocha bana yo kolakisa bango kolakisa bango nde nini vie ezali kokende
kolesa moni vezali ko ki posto kotala nde mokili eza kokende boye soki mpe toza koswana na bana na biso te soki mpe tozali donki tozali koza toujours na bana na biso omoni ke ezali pasi bana miso mwana mosusu akokende libanda ake koyekola makambo mosusu na nzali libanda omoni ke ekosala nini ekozala malamu te donc tomeka mpe na kolonga batabu donc lelo mwa sujet ezali ekozala mpe mwa tabu donc et vous avez moi tabou pour tolingi to edane surtout ba jeune fille na biso nga za ko na sinaloba ke chaîne nga oyo so na créer ki na ko aider ba jeune jeune na biso ba jeune na biso ba fille na ba jeune jeune na biso o ba ni ko aspirer na mariage pe o ba za na kata mariage pe o ba msusu ba tika mariage boye aye ko ni ate metant na ba vidéo boye mo ni ke ko na ko sungae na za ki avant na funga chaîne na za ko zo ba pele msusu ba jeune fille ba jeune msusu ba jeune marié et maman mimé loko basala ande nini mama mbo sala boy ngai pourquoi pas le quand na ozo ba request boye pourquoi pas na fungula quand même sur moi chaîne ngal pourquoi YouTube ezali boye na bana kopesa ba conseil bala msusu équipe ko sunga pe msusu jeune msusu équipe ko pe équipe ko sunga pe jeune couple msusu donc objectif na ngal YouTube na yaki yango wana ya ko sunga ba jeune na biso atape biso ba mama oyo mo ba négligence ezala ka tango ki bazola msusu bazola ba jeune mama pe so msusu pe équipe ko conseil na yo moni ki équipe ko landa pe vidéo ko to msusu na vie na ngai msusu na vie ya couple na ngai msusu na vie sociale na baby sek na sa nini na eba mpe na kobungisa ngana objectif na ngai na yaki na YouTube po na ko aider ba jeune na biso o ba za ko linga ko yekola ko lamba ndena ko prendre soin na yo ndena ko prendre environnement na yo donc objectif na YouTube yango wana donc tant naza ko tia naza ko sala ba vidéo na ngai boye ba jeune boya kawana ko support mimi ne kaka TV boya ko ka ba conseil donc ba toujours on donne ce qu'on a o ngana ka ko pesa boye eza ba expérience yango na vivre ka yango pe la ba kena ko partager pe na ba ndeko na msumbala msu ata moi un plus au tu ko zo pe na ba toujours que conseil bazwa so mo ke conseil za la malamu e ko sunga yo e ko sunga libota na yo ozui mais so eza na ngo inutile ocho na poubelle oleki na yo oleki na onzela donc lelo tout ça kolobela lelo na ina sujet to partager na vie na nini égoïsme égoïste bien égoïsme ba to ba français donc égoïste na vie na so ba couple kuna na les sacré donc ils un peu moins tabou donc ba moi boki ko supporter na papa mais na kota bana ba mo pesa makasite mais mutana na komisa ba terme ba baza ba marié pour ki ba ko na comprendre ata pe jeune gens ozali wana jeune fille jeune garçon on dit ko aspirer na mariage déjà sur engagement so ko kuta na vidéo yo landa vidéo yo e ko sanini e koyeba na ko sunga onde nini o koyeba na ko na kusunga yo donc le to parler si égoïste na katia ya ba vie na ya intimité pozo mona ke tant to zaka na ba kuna biso ba mama biso ba mama donc na kobeta moi PCT na biso ba mama donc tant to za na ba na biso kuna intimité na biso sacré kuna mama bo omoni ke olingi okende mukolo bike kotumba mbeka na yo po eza ba mama msusu na comprendre te ke ba mama msusu ba ka son yo okuta wa msusu ofana mobali msusu pendant 5 ans ofana mobali pendant 10 ans 15 ans 20 ans mais ti lelo oyo ka mobali soni ba mama msusu bazali msusu ata po longa tabila mobali boso mobali ka longa mobali boso mobali te ata po donc bon sikoyo na mitu na kasoni yango ya nini boyo kabino bozaka ndako moko bomimona na chaque jour oyo akoti kuna bimi asali bo abimi bon sikolo oni sala ke ata msu liboso mobali na yo wana po msu mobali azali wana ola liboso mobali na elongo ni sala ebe papa ozo kasoni ya kolata bilamba liboso mwasi elongo nini esalaka na comprendre te pour l'instant so ya pe msu na mama msusu nga donc omonke a kote na nga bina comprendre ke aka kasoni kolata bilamba liboso mobali na ye donc ndenge zana biso ba mama kuna kuna tanto zana les sacré na biso oni ko yeba na kotumba mbeka iza yo jeune magindo zaliwana ibe yo pe jeune fille ozaliwana ozaja na engagement déjà oni ko tando kalibala kuna les sacré donc ezakaka musala ya papa te donc il faut yeba ke tant bozo ki ne kuna tant ko bala e ko sala musala bino somi ba les travail yo zo travailler papa pe osani ni pe azo travailler yo ko tika ke ezaka papa ka senga non
yo so msusu yo tikela ka ya senga ye pe mbala msusu pe azote la pe na nu yo pe na nu msusu akobeta pe msusu pe kara asindi pe yo te eloko moko te atala nanu soki yo pe ozala msusu pe na ba désir wana msusu ya osani ni ya kobanda eloko ni yoka soni wana ba désir eza ba désir na moko posa ezali ya yo moko bon siko po s'exprimer okoka soni ngo likamani po mbali azali wana azali leki na yo te azali soki ndeko na aza donc azali nani partenaire na yo azali nani mobali na to yo okomi ozomona ki mama yo komi na désir wana préparango soko moni ki mukwana e mala makaiso biki alelo penza na ninga tumbambika nanga préparango mama pendant la journée déjà ya on bita 7 de la to bita 7 tous les jours pour la bopeto ko bon sanjo to na bo moi c'est ça toujours propre et ça toujours red pourtant okinde kuna ozomona ki oza déjà ready ozolomba solo bien te tango okinde kuna yo oza na ba désir voilà mais tango okinde kuna ozomona ki ba dereza bien te mapekeza ko dégager ozomona ki munuko dégager kuna kutuna nzoto na moi si kutu kolobate ta ozomona ki yo moko se sentir penza ki en tout cas le bana lingi penza na tumba penza mbeka na mbaye nanga c'est préparé banda na moi so omona aux active donc o alléger na moi misala nanu ou aller na misala ko donc ko simba ko bouger pour kuna esenga rapé énergie ko bouger te esenga ke oza pe na mundi moko bien oza la penza bien préparé la makanisé sika moko ya to na ko kansa poso kansa so ke poso le sara nini moi oza orgasme osani ni oza te poso na ya okende yo na ba soko mon ke mukola na penza ko ngo tuma mbeka na yo mama ko boka na te ou bien tu papa dans la musala ba tester ça na ngwana o tester en tout cas chérie elle a testé moi boye tant que on a penanga yi na ozela yo tant que o tika la pe wana mi bongisa ma déjà o sukola mai na yo bien o bongisi pa kuna nzoto na bo moi penza o sukola ngo penza bien to la kisa na sukola ngo penza bien so moi eza na moi o de o zuma moi na citron o tina kati ya mai na yo kuno sukoli penza sukoli tant que sukola na omoni ke e ko sala bien so posa moi ba fruits za la pesa moi assise ozula moi yogurt no na tirer les aliwana et ça la rappelle bien ozula moi ba fruits na moi ba strawberry moi ba ananas aliwana ozo lia yango wana omoni ke yango pesa nini et ça rappelle bien tant bongo sa nini bokene kuna aller sacré on s'est préparé maman oba ke mukona na penso mo ke ko tumambeka na ozuma ke eza tapona ko tumambeka te ke mi oza ka ozolma ka sola bien oba ke suki na ngezo mba sola bien po ke kuna te makam to ba mikolo te makam ni kuna ndenge nini esalama oza omona ke oza venda oza ma very clean pourtant papa peut-être ko yana ta omona ke ako yana amondo jo so bongam déjà so ke peza na mo yo mo krande nini okaba na sa programme na yo ozomona ke ta okine kuna o sukoli mai na yo bien o sukoli mai na yo o make sure que yo moko mi yo ki solo nazana moi c'est moi odeur ezali moi odeur alene ezali kuna la se kuna se solo eza bien wana usko sani ni obongami o sukoli mai na yo so za tena moi ba lotion na eza ba léger wana kutu moi ba spray pesa na ya léger à makasité oche na nini na atana nini na robe de nuit na yo oche na nuisette na yo popo ni esa nini ezala kaka ezolumba sola bien yo ko kenda ka salité te bakenda kuna salité te faut make sure que osukoli po okoya ko soni o make sure que ozolumba penza solo bien yo mo ozolumba solo bien pe so pe pomoke papa pa akende pe musala sukola te o ese papa pe sukola yo po sala pe no sala nini o mi bomisa po sala papa misuku na pe o ma bakenda pe mo na pe akeka ndeko na sukola wana po sa o disposer pe moninga po tozaka pa na ba mama ne fo papa pe yo pe fo o bonga ma pe so mo ke mama tindela ko pe moi te so yo pe ja balance ko se préparer déjà o ti pe musala na po ke pe na bed po sala nini o sukoli pe mai bien yo po pakota pe mafuta pe po ni ba pakole peut-être moi mafuta ozo ba sola bien wana ba droquinone te poso kina o pakole ba droquinone wana mon ke o sala bien te moi mafuta ka ata mafuta bana ka ba pakola ka boye yo posa nini o pakole za moi sola bien moi ba eau de cologne eza nango moi ba spray eza nango o moni ke kuna tango bo kuta na kuna moni ke e ozala bien yo mo ko si yo lukai makamna osa nini banda ko nini ko se préparer
papa tango kine kuna yo moko bandi kozi yo kozela te kaka yo mitandi na yo na boitete kaka papa ka tumisa ko mikonyo so na pesa pe biente papa mi ba déclarer papa msu ba kuti ko pemsa simbi pe yo msu mois 2 mois pas simbi no ta ata na pe réaction na yo so yo za na posa na yo kangi papa so zo simba yo so zo zela ke papa banda o ma yepe so ka yo zo talela ye pas zo talela yo siko so ka simbi te o mona mkono posa ni pe nini email on échanger oni ko lobisa ete pour la yo mo mzo fa na posa na yo mwana mtu ofana posa na soko monge posa na ye na ngo mama kobuka na te bongama okay kuna bien en tout cas chez le na mo le photo tumbambika na biso nous avons la communication tu as que communication c'est très important ta wana pe makambo ko tumbambeka makambo ko za ya intimité ba sola ngo pindeka to sola ka chéri to sa programme ya bana to sa programme ya ndaku wana ba sola ngo bi bo fan peut-être ta tête peut reposer bo sola en tout cas le matin qui il faut se préparer to sa ndi tumbambika na biso ozomona ke oyo ka son yo zo kufana ba posa na ozo kufana ba posa na yo sko tike ka papa non wana pesa responsabilité papa déjà donc responsabilité na mimi bale ochi kota so papa singa tika pe ngapi na sanini ngapi na meka pe na sanini ko provoquer pe papa au moins que papa pe ko sanini et ko bana ko sala ebe mais yo il faut make sure avant bokende kuna bino so mbale il faut bozana bo do bino so boza clean boza bo pe ezaka moko kaka teke mama kanda bo manzoto non yo pe papa oza pe clean oza pe na pyjama pe ya bien mama poza pe na pyjama pe ya bien oza ba nusette no ya bien te ko ba bino kanga tout te yo mama mba yo ozoke net ba ko mbeka na wana donc o memi so ba t-shirt o la t-shirt ba pyjama milaya non to mo ni okende pour et puis ngapela ba kenda net ba butu boye mama so sukoli na yo o kela na tamba na o ko ti do me bebe na tout po ani oki sukuli ope mai na bien oti moi robe de ni na yo ce qui peut moi nous c'est na yo kuna la na opolele l'essentiel qui est musée to tche likolo na obeka ka yo mo ndo kolingela kaka ce qui peut la taper musée so pour la ta robe de ni so pour la ta kaje sur moi pyjama na yo mais kuna na c'est zera na free kuna pesa pe na posa pe esa nini ele kape mupepe kuna la wa msuso ngana ngako kuna ngakolala nini ngana olala nite po soki nini soki balwarani soki enlève mesali na ya otika nanga lep soki tant nzamba yeso ozonga akomma nzoto ekenwa nzamba za na posa nzoto te nzoto za nango ekotika nango donc nzamba kozane molimo na amno ebimike ezate ke o nini o nzoto oyo nzamba okena nzoto wa bongama na yo kuna donc lalaka bongo olati msu pyjama na yo mais kuna olali no bongo po otete blambe bebe na nzoto bon soko papa soko za na posa na o bana soko kolongola boy po na sniper mama moko la donc ye akena ola donc ndinga zala la Coca-Cola la nini mabele pa mate donc acha soutien why donc ya ko akola donc atala ti robe de nuit na ya la tina robe de nuit na ye azu na soutien ne soit o la ti soutien pendant toute la journée autant tamolo gena musalo zongi o lumo ta suna bed lisusu ozu susu nini soutien so la ti susu o zo ko minyo ko la te mama ataka pona kozana intimité te mais yo moko ba kakana ozuma te ko indisposé yo oui bon aux arrêts du pourtant bon match ko banaka masani ke match ebandi mbala moko yate ke ko bana suko longola moni ke ta bandi ko bouger là au moins que so déjà esprit bandi ko bima déjà moni ke et ça orgasme mo sani orgasme bandi ko kita donc faut se préparer papa se préparer maman pour sani pe o se poser tabou biso makamoto ko lobela on teza tabou attends tu vas jeune fille na bazali wana makamoto na ibna bango te ozomona comme ça ya banda papa azoka na son abanda mbali azoka soni ya atela ka mobile na ka wa go ka soni eza ba manière belo tu ko provoquer mbali ke ba o tu ko provoquer nani partenaire na yo bi mbali na po nini ba bo sala match na bino ba méthode eza na ngwe belé ma méthode belé o ki o se dit mbali na o ke mo ke pe match pe temps pe ça nini pe nini et kinango. Il faut se préparer. Peut-être aux appels à la maman. Donc il faut se concentrer. Quand aux a na kati aller sakana, ko beta beta makanise ko bala ko tamsa makanisité. Surtout ba maman azana nini azapenda na bopiki makasa za libideza okita. Poso bandika okanisa kanisa ni onga batunazwa ki faut na tinela mama mbongo. Mama au monde qui est okazi mani ko kita po monde qui est ko bungisa nini ba
au bout de ce sentiment là kuna donc il faut se concentrer au quotidien la carte ya scène penza au se concentrer pour na nini yo ozo fili mbali pasa nini pe azo aboya donc boza la connecter boza connecter te donc au monde qui est kopesa ka mutu moko musala même si papa soza connecter te opesa mama musala mama posa connecter te osani ni opesa pe papa musala donc il faut boza la connecter bino mbale vous avez connecté donc ok pengulu donc il faut vous attendre à bino bozu tala bino donc il y a bozu tala bino il y a préliminaire et ça va très important pour la nini bino mbali bosani bino mbali bosepla pour ba préliminaire ezali te au moins que bandika na précipitation au moins que papa a sepeli na ye yeso ka sa asili na esili yo ndem tusko mona ke yo mama yo au moins que yo ndem otika la skona nina otika na désir wa ya donc il faut que préparer yango kozwa peta mama piso kozali pe wana donc yo faut ça pe musala na yo il faut savoir moussa ta bana sifu ko la kisaba chose aux adjana moi na déjà assez déjà s'engager déjà makambo ba photo e bango biso makambo to be ko na tongo ozoma to ke ba besu ba église na ba mnesu ba maya na ba mama to zaki na ba passer ba 16 ans déjà ba 17 ans déjà to mo kija ba manga ba mama ta bo kinde kuna baza ba makambo ba olobelango ba moi si kuna na lesa ke kuna na mbetu azake bembete moi si donc il faut za la moi so active oza kobuka kuna oza kobuka loketo pour la nini papa sepela yo pour ça nini pour sepela koza kaka teke oza kuna beton yo omi tandi na yo kaka papa mo ka sala musala moni ke ego simba te yo pour faut au travail papa kuna zo travailler yo pour zo travailler donc oza donc baba ke nini oza pe ko nini ko travailler nous sommes maman tous en bas aux moi alors déjà boye banaja wala kisa ube so okana soni net ba vidéo boye o cheli wana so ka lingala te oza ko expliquer que tant que kuna ezaka pesa nga rapé travail OK kaka te ka kolali kaka boye yo pour donc il faut ça rapé nini yo pe osala rapé musala ozo ni kuna posa pour buka pe loket ezala rapé bongo pour la nini papa sepela yo posa nini yo pe o sepela donc au bout que là on a ndenge ya malé mais précipitation te pose bokina précipitation bon que binu balé moyen boko sani boko sepelaté mais on nous ezali tabou pour na koloba boye ozoma ki po en sous la samo na yo eza passe ouais soma que ba mama musumona ba rotine so ba mama église ba la kisi musumona ba soki tata mwasa za pe clair tata mwasa la kisi mais mama mo boti mo na Paul ba boye ezara za tabou donc faut ko buka tant ozo ba sa mo na yo zala overe pa mo na yo la kisa mo no ndeka ko sukola yake moi sa sukola ka asukola lokola asukola ko sosote moi sa sukola ko ali bata zwa tano ya ko sukola nzoto no ya bo mwasi bongisa nzoto no ya bo mwasi liboso na simo ozo bongisa ozo nini ozo se raser poso to ezala papa ezala mama ezala donc il faut ko se raser poso bazo se raser te ba koni na makaniso ata ba okinde kuna pe pa na bango donc esala nini ebenda ka basolo so comme benda basolo ata pona yo moko te ata ta ko malibanda kuna zo kutana ba collègue na yo na nzala na musala na ba classe ozo mo ke wana ko disposer baninga e ko mun ke e ko zala bien te ata pona respect na mto respect to azati na mena mama ya mkeso. Donc biso maman donc na ko réveiller moi ba surtout ba jeune jana biso o boza marié boza aspirer na mariage donc jeune fille soko koto za ko ka soni te soko mo ko posa no za nango ke o tumba mbeka na yo senga banda mbale na yo donc yo mo webika niko bana mbale na yo msina mo ba tâche zo si mo ba nini o mo na pesa ni match pe ko banda nango mais yo so na posa na yo lelo fando kangi yo ze la kaka ye kaka yenda banda non ye pas za mutu ye pas za mutu azo ze la paix msa za paix quelque chose pe ko taper pa na yo
Donc ils ont travail yo yebi moi que madame Sousou papa monsieur ba raté mais yo soko yebi la kisaye pour papa monsieur ça rappelle que so moi c'est pas la kisayo et comme ko bendele ba boule oh yango yo ozalaka bula yango non madame Sousou ye pas na bango ba la kisaki yo ozaka mso opportunité on a te ke ba la kisayo ye même so maman na la kisaki même so ande komi ba la kisaki même so ta na église bo ba na ko kenego kama te ya wana ozomona yango na osani ni azo pratiquer yango yo suko ko qualifier pe moi si na te ke lokola azo salama ba geste wana la kisi ke asala kala soki nini non kudo se pela msuku dozana moi si msusu mbala msusu yo msusu yo ozano jeune marie msusu makamano yebaki na ote mais msusu moi ça na moi expérience wana aza ko aider yo kudo papa il faut se pela ya on a que partager donc les allons à maman ceux qui maman yo singa kate joie courage bana ko senga mobile no paternel na yo en tout cas lelo penza na lingi to tumambeka no peta ko tumala donc il faut poser l'atmosphère ya bien vous avez l'atmosphère donc vous préparer la journée la bino déjà eza bien donc bo fan bo solo li vous a donc vous a toujours en communication vous a toujours d'un commun accord pota bo ke na uti kuna na kati ya les sacré bo monde ke beaucoup ba na ko sepana na mais ceux qui le voilà pour rappeler que mutu pesa tendre pour ceux qui ont peut tendre été au monde qui est moi penza bo sepela bien bo sakana sanini et vous ala te donc maman n'exala cause la papa ya osenga raté joie courage na yo soko moni ki ozo zika na yo joie courage là que chez en tout cas lo na moni to masa musique na biso bozeli ki mtu subasio ki bana bazate pour makama maxo bana bazana mikela sa mais so bana bani ko kola déjà bozaja na adolescent déjà na ndaku donc il faut un peu moi keba so moi kata ceux qui bazala quitter yango pour na ngo pele te que oza la butu non et pour na ngo le te pour na ngonga te so mo menga ke boza tira bala mikolo déjà basi ba tikele no moi vite pour profiter na bino pour poser ti beaucoup zamso la butu so mo ke balani bosani ni bani ko beta match na bino na au moins osani ni e koleka na kimio le ke ceux qui bana pe bazala mo ke MOP pour l'éducation bana so pe osani ni e ko zabe te ni to mo na sema to mo na pas ba négociation mindele ozo ma ta bana bazala bangwana il s'en fout moi ba ko sa ba ko beta match na bana bana bazo kama kamlusu ba osa no ki wana pe pour l'éducation bana biso pe eza pe bien te donc na ki encourager jeune fille na biso moko na ki encourager maman na biso moko so ko zaki na mulimo soni wana ke yo zela ka papa singa ka okaka yo moko pe bota courage ça nini singa pe papa mi ba réclamera pe papa ki ko tika ne pe boya ozela nanu natala pa soki moi sitanga openza akopesa bien akopesa ngate mais so kazo mona pe ya moko pe yo bo msozo senga mo ki osala pe bien et vous savez là easy so mo la poso na vous avez la kuna quand papa moi ba sinzo sala moi ba simba papa za mkolo comprendre c'est que moi ça nini azana besoin na ngai moi papa pas ozo PG aller ma ko un peu bandi mais il faut make sure que kuna bino bale boza propre papa posa propre maman posa propre yo bon sinzo na kuna ye pas bon sinzo na pona boza confortable pour ceux qui moi ba sur les ali même ça moi ba sur les ali apesa moi câlin asima na moi place boye bozo mona ke ceux qui azo comme moi ba odeur au monde ke et ça la rappelle ça nini et qui te rappelle moi désir moi que moi c'est la penza et vous attendez ça on a contre ça on a contre même si maman ko tanda mawana boye au moins ça ko dégager so mona ke eza kitoko ti on tozo ça toujours conseil que to yeba ko bungisa bandu tuna so ba maman ezo na bane belé te prends soin de prends soin yo moko na ba toujours avec avant yo ko zona ko sala ko comme pour ça peut en belle na yo mi bon ça na pour na yo moko na eba ke propriété zali pour eza bien pour la santé na ngai nde siko zo mona eza na bien pour la santé na ngai eza pe bien pour na battre la paix libala na ngai eza pe bien pour na nini pour l'environnement na ngai eza pe bien pour na communauté na ngai ozo mona o miche na yo moko na liboso ke donc na mi bongisa na ngai moko après siko batnu bana siko ko apprécier yo mo bana siko na ko apprécier ozo mona ke ate moi sina nga penza as koto na penza za kamakazi boyo siko ozo mi bongisa te siko ozo satan de siko na nini ozo mona ke yo moko ne mtu oza kaka nini ko oza ko mikitisa
ozoma bana komikotisa okoma na nini okoma na low self-esteem msu po misa olonga ta bilamba mbali na yo boye okonga bilamba liboso mbali na yo tozobanga nazali munene naza na banduta non soko moke munene ezali mama sala nini mela mo bati sala mo osala mo régime na oposo kitali bumu na yo ou bien soko moke banduta ezali oluki mafuta elongolaka banduta ozobongisa nzoto na yo ozomona so omoni ke oza na sola kodégage na mapeka luka bastis ezali wana balemon ezali wana citron ezali wana banda konika suka nini mapeka wana bali na balemon so omoni oza na pema munoko nini bicarbonate ezali wana oza konika oza nini kobosa yo lemon na bicarbonate ekoede yo ozomona clou de géo fezala soko ozolia etretaka idante etaka baodere ozomona ke yo moko oza nini ozala toujours ke ozala toujours nini ozala toujours propre ozomona po propriété so oza na propriété ata oza na mbongo ebele te bato bakopesa respect na baka toujours ata nesaka ata bana na ngai donc il faut make sure ntango oza kobima oza clean enough po te bato bakomona nzela bakopesa respect so bazomona ke ozaka désordre moto akopesa respect ozala te moto akopesa respect azala te ata oza na mbongo so oza na mode banomonaka bi ye mpenza ata aza nango te me ndenge amisimbaka na ye ozomona ke respect ezali yango do mama tosala makasi oza na bana ya basi na baka toujours lakisa bango po un jour biso tozalaki na baparent na biso lelo biso mpe lelo oyo toyebe kosala bafoye na biso ozomaki baparent bazalaki koseme moke lelo so toza bafruit boye tozomisa bafruit boye mpona baparent na biso tozomisa bafruit boye yo mpe ntango nzambe apeso mpe bana wana yo mpe bana so mpe kolakisaka mpe bango malemi bana kolakisa bango malemi babikela fa vie de soko na ta lelo sokoli mama ye bongisa nzoto na yo mama ye ata soki mpona libala te oki msoki ozala yo moko oki koneke diversité msoki ozala mpe appartement na yo bon siko nanga ya kobongisa no ndako wana nananga kobongisa nzoto na yo okomona bajeune fille mosusu donc bajeune marie okomona bilamba partout na chambre kuna bilamba ya chambre ya bana bilamba ozomona ke ezali malamu te donc propriété eza très important mpona santé na yo santé ya bana na yo pe santé ya mobali na yo te ke na libota na baka toujours ke mama soka telemi ndako pe telemi tozali na mieux placé pona koyeba na kosunga mabota na yo et puis prière na baka toujours ke prière ezanga te kati na foyer na yo jeune couple soki prière ezali kati na ndako na yo omo ke libala na yo ekozala suite otie nzambe liboso nzambe atambwisa yo quelque soit baepreuve ekoya nzambe epesa biso elonga likoa epreuve nzambe akoyeba na kolongisa bino mais soki ndako prière ezali te nde diable akokota ekoma kwa stade ya diable abandi komanipule bino mwa eloko kaka ya moke ebeni discussion ebeni moto mpe omona soki esali nini ememi na divorce. Donc maman na kito partager soki yo kaka soni kuna na le sacré mpona kobana mobali na yo ko kaka soni te mama yo ezali mpe devoir na yo kozala kaka papa te asimbaka yo kaka papa tumisaka yo kaka yo mpe esalaka mpe bacourage na mpe kuna mpe zalaka mpe active kozala kaka boye te omitandi kaka papa asala makambo nyonso non yo mpoza mpe na responsabilité ya kosala ya koyeba mpe na komatisa mpe muziki kolala kaka te donc mwasi fo ozalaka nzoto nini petepete ozalaka nzoto ozalaka na nini na babengango nini kozalaka kilo na lesaka te fo ozalaka souple yango to opisaka ntango oza kosepirige wana basalite eza kolomona ke ekosala ozala souple le temps c'est ça ofandi mwa muke ata soko okana ata na mwata une fois au moins que aider so okana ata chaque semaine te ata na mwata une fois ata na ne ata soki deux fois ata trois fois au moins que osani ekoyeba na koaider po elongolaka basalite wana poza la souple libumo za la souple poza la souple po kuna peta ozala le sacré kuna au moins que ozala souple au moins que ata na mbetu kuna ozala nini ozala problème te mais soko ozala souplicité te au moins que ozala kilo moya ke oningana moya taki obala te loki tomoi ekozala nini ekozala te po bapafe baza mpe na posa ke
tant oza na ye kuna pe asani na sepeli yo posani ni osepeli ya wana ba jeune fille na biso ba jeune na biso ba jeune marié na biso oboni ko aspirer landa video tina suka mama soza ki mulimo soni bwaka soni donc ikobuka na ote donc eza bisengo na bino surtout mibale papa ko sepela mama pa ko sepela omoni ke e ko ba tuna ko garder ke libana na mise toujours na ambiance po sexualité pe eza pe par pe ya moko pe ya nini ke libala pe za na kimia po so ki sexualité kufina kati ya libala ya ono to mona nini ba infidélité papa ngo sim boyenga na lembi papa ngo sala boyenga na lembi yo lemba no kaka olemba na kaka bon mukolo papa akikulukana mtu aza makasi omoni mtu ko perdre obana suko lele mobali mabe akiminga ye abodisanga bana ke pona nini yo komana monimo fatigué yanto ba toujours organisation est très important mama le organisation oza une femme organisée na ba toujours que nyonso e kozana pete on sama comme na pete mais si oza une maman oza organisée te ndoko mona bana toujours comme tout ça na bana le wapie na ko simba wapie na osala bo mais si oza une femme organisée que l'on a osala boye l'on a osala boye le na ozon saboye au monde que vina eza au travail kate eza oza na bana te au monde que on s'en sortir mais si oza une femme organisée te ata po na o kata aller sacré wana e kozalo ka difficile au moins oza épuisé bana na maka na tongo sala bosimba oza épuisé pe papa pe faut aider na ba toujours que papa pe faut aider maman pour maman ça peut trop chargé o tikeli no ça sala ye moko kuna pe moni ke moi me ça peut force zate moi pe kuna pa balola pe malami usani ni e kozate po azani ni aza tired aza fatigué maintenant on pese moi le boko aza na énergie au moins que kuna pe arrive dans cette makama malamu yo po sani ni o sepeli pe sani ni a sepeli ce qui moi vidéo sepeli sibino bozanga ba jeune fille bozanga tina ko partager bozanga tina ko commenter bosika ba commenter ba situation na nazali wana nazaka na 50 na tanga ba commentaire na bino yabi ke chaque commentaire botikelanga nazongisaka donc nazaka na 50 na tanga ba commentaire na bino ndenge bozaya ko soutenir mimi ne kaka TV en tout cas tika te nzambe aleka na ko pambola bino nazala na pona bino donc to se soutenir kaka les uns les autres donc bozala malamu nzambe za na bino partager vidéo yo na bino ba jeune ja bo partager vidéo na ba jeune ja msusu na ba jeune ja msusu mama partager vidéo papa partager vidéo mbala msupe et tu ko sowe pa msuku couple moko mama ba za ki donc aza ko senga papa te tant ko tomela vidéo yo mbala msupe équipe ko la msa mémoire na ya zaki na moi négligence azaki na moi oubli équipe msupe ko la msa pe équipe ko la msa e mon pasani ni apambola mpe na video donc nalingi bino mingi tikete nzamba pambola bino tokuta na mbala sima soki nzamba pe su makasi tokwasi ko partager bozala na kimia nzamba pambola bino bye bye.